Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali Wabino Sephora Kings. Il y a Tindika TV, Mikolo pour la retrouver ngai na Tindika TV pour s'abonner et c'est juste votre bêta Tindika TV pour cause d'informations ezali précises, réelles na Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika TV, number one. Mbote fidèle internaute, ndenge to message toujours la mino basango etali l'actualité ya mboka na biso tosili ko sala susu descente esika tozali awa na de la paix na esika oyo tomona ki nzela ezalaki vraiment de délabrement mais toyo ko sala constat tomoni ete nzela esili ko beta madada et puis béton esili ko salama ndenge toujours ba projet ya ba 100 jours ndenge ezaki programmé ya cadre ya visibilité ya chef de l'état ezali ko salama tomoni bana bandeko to population esili ko zoma na ngambu ya ngambu oyo ya de bonhomme ya de la paix na ngambu ya kisenso basili ko sepela bino momo romeka ko zo ba réaction na bango ndenge basili ko sepela pe ko pesa ba remerciement na tata ekolo na maya malamu asili ko sala bango parce que bande ko souffrir na ba mai et tout na robo santé ba boss na papi kelina rifin ki sombe o bazomi na ngambu ya Angleterre bino momo na ndenge nzele salami misale ezali ko sala makitoko na cadre ya visibilité ya tata ekolo Fati Béton Félix Antoine Tshisekedi on est là toujours pour vous informer to yaka toujours ko betla bino masolo etali mboka na biso pe ko lakisa bino place ezali ya kotengama to place ezali ya kosalama kitoko bo continuer toujours ko mbaba image na kati ya Tindika télévision na boza nte Edith Mwanza motema dida tango chaque caméraman ngo azali toujours na sima pona contrôler Marc Luzadio papa na monti na bosa note bo continuer ko mbaba image na kati ya site na biso. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il a Londres, et Zaliko ça la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Zalika Kamoko, le sérieux, accueil, na service qui toko na ba client naïe. Avec ma produit, il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit zo te kamana kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so penza mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na si sabiloko nyonso tela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.
maman. Sangoni. Bandeko bazolanda baluka bazwa précision et esika tozali so tozali na esika ni tozala de la paix oyo quartier d'Ingibini en tout cas tozalaki na passe na nzela biso po tobima matete en tout cas eza difficile mais sikoyo tokomi mpenza bamoto e bataxi babisi po bazosala nano mbele omoni babisi ezoleka bataxi bamoto nyonso tokomi na isengo makasi awa ozalaki na mbula okotelema matere otelema te poto donc koto ekomi na valeur makasi. Donc message nous lancé par chef de l'état pour la en tout cas nzambe asunga ye mapambo koto ebiso tomoni pasi tomoni pasi mais en tout cas ndenge tokomi boye tosepele makasi de la part eza na de bonhom eza de bonhom banda na po matete ti kote nyonso eza de bonhom de bonhom babenga yango de bonhom marke tout qui sense mais babenga kaka de bonhom po toza na se. Et comment la nzela esalami boye eloko malamu parce depuis bokola to toyebi soko ya bandaki la nuit tovumeli tobote bana nyonso awa me tokutaki boye te tomoni pasi tosouffrir po tolongwa awa okema te mais moye te ndenge mbula ebandi boye okende kuni soko oza na 2000 te okozwa moto te okoma te mais en tout cas chef de l'état nzambe apambola ye tosepele makasi po bato ebele baza koyaka bana na chef na biso président Mobutu azalaka bato bazoya kozwa bamesure solution eza kozwama te me moto ato awuti kotika biso président Joseph ndenge moko mais solution nde ezwami na beton yoka komo beton na toza awa yo moko okofilme otala na se tozalaki mpenza moye te metala mire tokomi mpenza sécurité tozalaki mai soki mbula ebeti bobonga tokolala te mai ezokita ifo bolamuka botimula mabulu obo mais sikoyo tokomi à l'aise ata mbula ezobeta ndenge tolali toyebi te mai yango ekokotela wapi okita wapi tokomi na biso malamu atuka fati beto nzambe apambola ye akoba misala na ye atika te nzela oyo ekoba tilemba imbu tikuna po kuna mwa eza te bani kuna tozwilaka pundu ndunda makala mesikoyo bakokoma koto ndenge bakoma te esuka wa te bakende tiliflare kuna tina suka ndenge programme ye asali nzambe apambola ye akoba kaka. Merci maman. Tomoni au moins ngebu ah esengo to katozo moins intervention pour la nzela tomoni aussi. En tout cas to sepeli makasi po kotoyo banda na ba parti ba 90 wana mbuti tanga zalaka koto za kote moko ya mai to ko vanda koto ozoka pasi kaka po za transport longa nano awa poke na matete eza trajet mulai po za transport simande okende bisika ozokende bongo koma na butu okomi na butu na obanda su transport kuna ko ya chikoto. Alors à partir de là il y a un développement ya koto et développer koto mon que ba tupende ba comme à l'aise rai ba tout même ba zo le kabana rai mais mutu so zo préfère ka prince ka ko ma ba kuna ndela moyezala. Donc comment la nzela esalami bo message au lancer na chef de l'état na lancer message na chef de l'état que en tout cas to sepeli ndenge to asali nzela po makambo eza makambo bandaka na 1960 mais lelo to komi lelo na 2020 nzela eyeko osala et puis favoriser biso na makambo ebele po nzela ekangaka makambo ebele mais lokola nzela ekomi to sepeli makambo balwana suka to po osenga nini na mokonzi ya mboka loba na ngai ya suka yango topesi merci na chef de l'état ndenge bango basina budget oyo ndenge babongisi budget oyo ke nzela esalama awa na de bonhomme tozwa nzela en tout cas tosepeli eloko boka nazosenga batransport ezoya ebele bongo sikoyo batransport mosusu bavictoire batransport mosusu mpona ezokoma apo biso mpe awa mpe is ezokoma te victoire ezokoma te nani banani mosusu wana po deja toza na baarret awa toza baparking na biso awa bamituka wana mpe koya po tolongaka awa po kema te okezwa victoire na matemo okeza pasi po awa mpe transport il faut transport il fallait ya transport ezala po baza pour population eza ebele population eza mokete batindela biso transport que tokenda kosu matete te tokezela transport na matete tozwaka transport awa place tokomeli tozwi transport okei ntango mpe kuna mpe tookende kuna mpe bana accepte
kazo okiti nani kisenso transfer kisenso awa toke tomati toyeti na kisenso. Ok, merci. Kitoko. Bote mama. Ngai komona nga mama na uti livla. Na sepeli makasi. Nazokende matete. Mais mukonzi lokola bongisi biso déjà ndambo oyo. Nasali nini natiki nzela hai na nzela duma po problème kokena moto pona koma na matete. Yango na landi nzela de la beba zo sala ngai yo na komi na déjà na matete. Nasali ka 30 minutes. Mokonzi to sepeli mingi biso ba mama. Pomboka soke zangi nzela ezaka passe. Mais toujours senga yo nzela yo continue ti biso kuna na rifla. Pombula soke beti poto bima na centre ville. Toujours sala mais déjà ingrat pas. Soki na longo rifla na ye a on a joué déjà mutuka na kei. Place nyonso na kokende facile. To sepeli makasi. Totika bitumba, totika koyilana. Déjà c'est beaucoup déjà oyo tozomona déjà. Nzela yango. Mais tango tozobunda bunda, makambo nyonso kozala frene. Tokanga na bomoko kote tobongisa mboka. Merci na mokonzi na biso po banda kala bana na biso toboti nga na futelaka na de la paix. Ba mapasa na nga batanga na la marraine, basali première année na la marraine a nzela o impraticable. Lelo ba mapasa wana bapesi nga bakoko. Si comme on basali libasto prince, c'est déjà beaucoup. To sepeli makasi. Merci. Tona d'abord. Peuple d'abord. Bon, to sepeli makasi ndenge nzele bongi. Voilà. Nzele bongi donc premier likambo yango donc to sepeli makasi. Mais baya kotila biso ba poto minda. Tant ba poto minda to sa te. Donc tina nzela ezate. Tolobi awa tozana kata kisensu. Kisensu mais oyo eza de la paix. Kisensu na matete. Foko yeba matete suki na pont kuna. Na pont ya Pandomai. Oyo nyonso eza kisensu. Mais biso to sepeli na ndenge de la paix ekomi kitoko na elengi. Même de musala esilité. Moi ba camion ekota awa ya ba sorti ya sorti ezate. Po ba nzela na esilité. Bon to zakaka calme mais minda ezo benda kuluna. Ena no kuluna awa. Mais c'est que bachor. Minde ezo benda kuluna. Mulili ezo benda kuluna. Parce que minde zala kinde kuluna ezate. Donc tango minde ezate yango moni kuluna eza makasi. Ba kuluna bazo kata ba misuna maboko awa. Donc ezo senga foko tinda ba soda ba saka koto trop po bakanga ba kuluna wana. Pour sécurité de insécurité zate. Mais tu sais peli. Maloba nini okobakisa na tata ekolo après nzela. En tout cas la facilité, pe na souhaiter en tout cas Fati Béton, azaka toujours béton. Pongamo lazana combattant makasi. Na bunde tumboyo poto longa tito koma na beta oyo. Nga lazana compte. En tout cas na sepeli, donada makambo minga koloba te. En plus président ya ASECO, c'est moi, maître Kamba Muku. On m'y nommé déjà. Tenasali, ASECO ezali boso. Donc prince ko ezo lesa ngama mbongo. Atuka na félicité ngo, donc itoko na elengi Fati Béton. Kembola ya. Mbote mama. Sango nini mama? Malamu. Toni tozo mama lo apola nzela et si quand to mona ki nzela za ki mabe impraticable mais to moni prince vraiment ekoti ni sala eza ko continue to quand tozo ma intervention. Mama, na zoro ko koloba tito esengo ekoti na za na mutema. Na sali 12 na de la paix na mona na. Banda na kota de la paix na kuta makada mesati. Poto poto zaki a jeter. Nazana sengo moko Fati Béton ndamba pambola yo sala musalo kende liboso o tamoni na de la paix elekelinga Donc potika na komona makata. totika mona boete Béton na béton. béton na béton do ezaka béton biso tozaka na simano béton Nyonso ozala. zalaka béton tikala libela tikuna na suka tokende tina lemba imbu kuna kote tosomi mapangu na biso tomona tikuna leka ekende. Merci maman. Lobote maman. Sango nini? Sango toza na koto eza sango moya esengo makasi. Ya otala ke makambo tokana ekute ke kozala koto yo tomoni yango. Mambo tokana te ekozala koto tomoni yango. Po zelo na ebike na bokonzo ya bato ba mibi balekaki wana ba 18 ans totikale komona pena te ba réaliser mambo. Étant moi mboka kinois à 100%,
azwi makambo na maboko me tomoni ke te mambo esalemi makadame ekoti donc kote oyo donc seke tomi mona do bato agombe kutu na bango don eloko te nga kutu moto agombe oyo namoni nayebi ete mpo kote oyo toyebi ke mambutu don ekoti kito do minda so otali yo moko do omona aspect yake ya mikili kote oyo donc nde eza boye fati donc tozosepela donc ezala na courage wana malike mambutu to eza pembeni na yo me nayebi ke bamambo eza na yo ya bien fo osalaka yango donc toza na esengo mingi donc lelo oyo tomoni ke donc eza bandoto moto bandolota ndoto moto bandolota ke koto eske un jour tokozala baprince mo boya boye donc mais tant tomona lumière oyo boye ndenge mambo eye te toza na esengo do mambo ebele ya kolobela te mana na émotion moya makasi ya omonaka ete lomo bokanaki te do eye koto oyo do mambo mo boye bandolota mais tomoni yango ekokisami seke ne eza boye tozopesa beton do makasi do azala wana kaka do azala wana po toyebi ke parci parla bisiko banzela ya malongi ya te ekokota do ye azala nano wana donc nde oyo wana nga azala na oyo ya koloba na mambo oyo tomoni selon misala nde ezosalema koto oyo. Merci beaucoup. Bien. 19h. Toujours remercier Nzambe parce que à tout ça na commune de Kisenso précisément na commune de la paix. C'est là où umeli makasi. C'est la parole banda de bonhomme tiki Kisenso. Banda de bonhomme tiki donc tous exil mbayi mikuna eza bala bango mulai. Alors yango to bande kolela depuis kala même avant que tu biso na tobotama. Ba parents na biso ba lelanzi là oyo sali misali marato. Mais Dieu merci. Le président de la République est parti en voyer. Alors l'époque il a ende nzela oyo kozala exécuté. Mais au sein de mingi na chef de l'État a me kampe kotala makambo ya éclairage public parce que nzela on a butu eza mitu comme somo nezo yaka na far moko bulongo mutu ko keza obulongo moto mo keza mutu alors yango pesala ke accident et salima mingi alors so ba ko kampe ko renforcer biso na éclairage oyo eza bien pour la sécurité parce que okomo pe batema be na nzela na musika kuna mais tant éclairage ezali ozomona ba ce éclairage ezati ba ko melo brisque caraboué alors on en a danger c'est ça. Alors nous demandons un peu bâtir la biso ba éclairage au bar renforçant partout pour que même ba chauffeur tant bazoya ba mona pe bien na nzela OK ba accident salimate ba kuluna donc c'est ça vraiment. Vive Fati Béton, vive la République démocratique du Congo. Merci. Tu as le bar. Papa tomoni na route merci na maloba na mpona ngai na remercier nanu les bondiers na remercier chef de l'État na biso na remercier chef de l'État na biso depuis to banda histoire ya revivre na mokili oyo toye na ba milliers oyo tolela de plus en plus to binzambe est-ce que ko kitse so descendant mon côté un jour bacha mayele na gouvernement ba sa nzela oyo kolala kolamuka président Fati Béton abimi merci ska azali nzamba bénir fois triple est-ce que président de la République azali nzamba baxele ya mingi depuis to banda na histoire président Fati tangwa ye to mona ba histoire ya boy na bandi ba papa na biso ba bota biso ba kufa o ba ya ba kufa ba mona histoire ya boyete ata na génération ba na biso en tout cas na remercier Nzambe a continuer misala oyo to na ba chemin ebele na kati ya commune ya Kisensu côté ya Prince Alikolo to asu na difficulté ya mai problème ya mai toza na problème ya mai en tout cas gouvernement et chabiso maboko problème de ya nzela ça va courant en tout cas côté ya courant côté de la paix toza déjà mieux côté de la mai na insécurité na mboka na biso président Fati Béton a renforcer sécurité pour tous na moi kimia est-ce que président Fati Béton azali nzamba bénir fois triple akoba na likambu ya vie sociale ya peuple congolais yango nde peuple associé odia to moni prince nezo ekende boy na histoire ba papa na biso baya ba moni eloko te eza histoire malamu biso tozokola bana na biso pe tozobota ba moni histoire oyo en tout cas na remercier chef de l'État na gouvernement na en tout cas nzambe a bénir fois triple na suki bona
mwana mboka. Mbote. Okoluka o intervenir na nini mpona nzela oyo ezali ana. Kote venir ya na maluba mo mukena na mpona na aposia na masa na ngana to keni menga bakisika moko prince to sepeli makasi en tout cas na féliciter ambasali eza bien sepeli simba na mboka nyonso tout. Na ato ana communication prince asali logo ya data tout monde a data. Moma data ba eza prince boko eza ba virage trop ba to ba leka trop. Pati la biso ne ba dodan de yangana ne mutu esala bien prince eza ngaka dodan te surtout ba prince wa ba virage senga kama ba dodani ona baksi yangana sepeli makasi fachi ba eto umela biso kiseso tozuma na pasi nzela ezate tata lokolo ye kosalela biso bo félicitations na yo elongo na nzambe batela bonzambe te umela tala ndenge tozotambola makulu ozoyoka bana na biso bazotanga te basilisi bakelasi me misala te nzela kobanda de la peti na kati kuna tozonyokwama merci. Oui, maman, tu sais pas Nanzela, vraiment c'est une bonne initiative. Il y a donc Félix, le temps, Pachi. Mais autoza pour vraiment inquiété parce que couloir il y a béton, donc béton, ça dit espace souvent ils allaient vraiment considérable minda et puis maï, face à maï, face à pôle, lumière, sur la sunga biso. Na kati ya projet na ye asunga vraiment nzela oyo de la paix parce que na okati na information wa biga za artisan de la paix nzela ya paix yango oyo soka sali yango nde totomboli pe na kibeton na ye asali la biso mais na ndenga sali ya nzela okomona beton to goudron de lekoti boye donc eloko nini to message nini kutu ya malamu oyo kokobakisa. Bon message ezali kaka trop de félicitations à Félix mais aye ba pe kozwa ba conseil pembeni ya ba o baza kosimba pe position na ye lokola pe papa na biso Colonel Tshisekedi azando ina ye akozwa pe information e ba tolingi nini pe biso mususu oyo pour la biométrisation na biso mwinda elikolo pour le soleil demande son droit ya lo dit état de droit état wana si asala la biso pe salaire na biso bima tala tozwa ko beta na solo na le marquis asala biso pour na bana ba véhicule ba piétonnier ba tambola ndenge sengeli to sepela pe lokola d'accord merci papa merci.
internaute ya tindika télévision ndenge bozali komona ndenge tokomi vraiment na suka ya balade na biso esika tozwamaki awa na avenue de la paix na ngambu ya Kisensu toya kotala ndenge misala ezali kosalama ndenge totika kango toyaka la fois passée tomoni misala esili komata esili ko évoluer et puis ezali ko continuer lisusu c'est kokoba donc moi intervention to moi pasi to kolela ya ba peuple to bandeko bazwami awa na ngambu ya de la paix awa na Kisensu basali constat bazali kosenga ete batiela bango lumière afin que bakuluna et moi sécurité donc ekota na ngambu ya de la paix awa et puis bazali kosenga batiela bango mai ekoma kobima na ba robinet et puis batiela bango dodan parce que ezali na ba courbure donc fidèle internaute to ezo espérer que message to kolela ya ba peuple o bazomi awa na ngambu ya de bonhomme na Kisensu kolela la bango et ko intervenir pe ko komela tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi mais bazali vraiment ya ko sepela pona komona nzelo ndenge salami parce que esali des années batika komona nzela oyo ko sala maboete ko beta mabeton boete goudron ekota boete bino mo je crois bien bolandi ba intervention na bango ndenge basili kolela tika te message oyo komela tata ekolo et puis ko sala malamu na bosani te chaque cameraman na wazala toujours wana na Mike Luzayadio bo continuer ko zala na pour biso pe toza toujours là pour nous pour informer bino toujours na kati ya tindika télévision to kitara esika nyonso o ezali ya kokita kotia matambe to kitara juste pour na informer bino pour koyela bino basango ya mboka na biso bozala toujours branché parce que tient na kati ya tindika télévision to mona ni vraiment l'embarrassement on se dit au revoir à la prochaine numéro.